Bonjour la famille, c'est moi Noko Yabana, le tonton de tout le monde et tous les enfants, Muyomba Yabatoto. Alors, merci, Nabino Bato, Bozako Lananga, en tout cas, Nabite Soena, Loba, merci, Angona Munokonini. Ça me va droit au cœur, comme on a été Bato Ebele, Bazako soutenir chez nous la chronique du net. En tout cas, merci, merci massivement, merci, Nabino Baopena, Bozako Napona Kosa, Pona Ba. Ba message, pona ba commentaire, bino ba oye boza wana pona ko partager ba vidéo. En tout cas, merci à trop. Makambuya pour la vie et pour la mort de esika to komi sikoyo. Bat oye surtout baza ko loba loba trop pona makambuya divorce ya falina nikimenga. Boza ko comprendre te fond ya divorce so ke lingi ko loba nini. So ki penza vraiment ba divorce depuis kala. Pourquoi les lo baza kaka na makambuana? Pourquoi baza kaka na système ya benda bika? Je pense que zana tozana communauté o tozana esprit ya ko comprendre te esprit ya sondage zana bisote. Esprit ya ko analyser likambo ezate. Nani muto azalaki mukolo fali aza koloba pour les meilleurs et pour les pires. Nani muto azalaki mukolo nikimenga aza koloba pour les meilleurs et pour les pires. Nani mutu azalaki wana erbaza ko definir pire na bango, erbaza ko definir meyer na bango. Balekisa deja ta na bango ya meyer, se botali bien balekisa ta na bango ya meyer. Lelo bakomi na sisteme ya pire, benda bika, oye koya eya. Alo efo to sosola na makamboyo. Balobi bien jugement ezako donc ezako kende tribunal soki nini ba verdict ko koya penal les deux mais côté makambo ezako kende batu bazako comprendre te soki ko koya les deux c'est que ba avocat bazako étudier ba ka ebele o ezako mona pona ngana ezako mona ke makambo oyo ezo kende na nzela mususu dimasho oyo makambo ya nikina faleza ko kende selon ndenge nazako mona makambo. Makambozo ememi penza bango mibale na dimasyo mususu. Dimasyo oyo bango yo sibazaye kokana te. Fali alobi bazako sala difamasyo ya kombo na ye. Pona bana, soki ezalaki pena makambu ya bana bino batu bayebi. Eske nikimenga kokiko risike kokota prison na makambu ya boye. Na lukuta ya boye. Bino batu boza pena wana pona kokanisa. Bino baswa diza ke nani nikimenga akosela ki fali makambu. Na ojo nini oyo boyoka ke nikimenga lobi fali mutuachi ya kiezemi. Bokomi kokota makambu boza kukoprandri te boza koyoka te. Banalizi na bino eza penda ya pamba pamba. Dena ba ojo nini oyo boyoka penda niki azako difame fali ipupa. Bino bato boza kutinde langaba message boza kukuma boza kubenga. Ba makambu oyo saraza komonteza ba ojo ebeleza ya lukuta. Ojo nini oyo tilelo. Tolo ba ojo ngo zalaki mile ojo. Ba makambu ebele sara komi kosala ekomi ya lukuta. Tokomi koyoka noko ya niki alobi. Tozo yoka seri na ye aloba kibwe. Ba lukute komi ebele. Ekomi lelope tokomi koyoka soki nani. Ezala batu ebele bazoloba bazobima. Bakomi batu ebele bakomi kozwa batu na banini na ba live na bango pona koluka visibilité bazwa na balukuta ebele na kombo ya bandeko ya nikimenga. Ye deja ye moko nikiasi ya lobaki soki bolingi penza ba verite ya makambu oyo bolingi koyoka banini ba verite oyo za kobima na source asi ya pesi bino deja esika nini ba communicateur nini buko banda kolanda. Bino ba oyo sika boza ko supporter nikimenga. Bino ba oyo penda bolingi vraiment ko soutenir nikimenga di près ou de loin. Botika kokota ba place oyo ba kobanda ko pesa bino ba lukuta ba kobanda ko lobela bino lukuta. Na makambo oyo tokomi na ba infiltré. Ba infiltré ba komi makasi na ba makambo oyo. Tokomi na batu oyo penda ba wario ya solo ba komi ko se déguisé na nde na kombo ya Niki Menga bazoya bazo sala ondire bazo supporter Niki mais bazoya bazako mema banini ba information ya lukuta bazako twist bazako changer
information o ezawana ba zo changa mona likamu mususu. Batu bakomi ko sala penza makmoye nyoso bat detour ni kimenga sans le savoir. Ba oska baza ko sala ka ba live ebele bazoye baten mutu nini akoyana ba information ya boito soit ya ndenge mususu. Mena suka c'est Niki qui est en train de souffrir. Il y a moi moi son ande azako souffrir à partir de ba live o boza ko sala. Et loko na zako ezako kamusanga pena mingi. Comment expliquer bino batu bozal pena na poste ko soutenir Niki Menga. Bokomi ko wela ba poste. Bino batu boza sase ko soutenir Niki Menga. Bokomi ko sala nini? Kosala on dirait nani Niki Menga komi bien privé na bino. Est-ce que mukolo Niki abandaki makambu na ye ezo umela déjà c'est ou assez umeli na réseaux sociaux nani muto ebaki kya kobimisa association po banda ko bundela ba poste bo banda ko komi se on dirait bien privé na bino basé na ngai bo changer ko bo changer soki boye ko supporter mutu supporter na marque moko ya bien na nzela ya bien kozala na poste posala na ngoni ni poste ya association eko pesa yo nini batu bakomi koluka balie la sika nini kombo ya association bakomi koluka moyen nyoso basale la kombo ya association likita ce qui n'est pas bon ye mutu asali makambu na ye bino bozalaki wana mpona kosoutenir ye me lelo bokomi kobundisa ye na ndenge moko boye parce que bokomi kolukisa mpe bo association yango ekoma ya bino bandeko na ngai tokomi wapi soki boza koresire esu na vite soki makambo ya poto eza kovive eza kosimba te makambo ya kosala eza ebele soki omoni ke makambo ya Niki Menga nde esika oye kobikela vraiment ah na ebite soki okomema okosuka wapi botala bao baza balongwe botala bango bayaki na system melelo bakomi wapi eloko na koyebisa bino soki bolingi vraiment komisa la mabe bolingi koyoka pasi na likambo ya Niki Menga bobanda koyoka biyoka bokotaka na bishbasheni ya biyoka wana bokoyoka motema pasi boko zala pena confusion. Nasina lobaki yango na bemission ebele. Emission o eza fiable. Emission o eza fiable eza kutu makambo ya live nde eza kosa eza kokotisa pe banini oyo. Ba confusion. Ba vrai emission fiable o eko pesa bino eko kitisa bino motema, eko kitisa bino penda tension na temperature eza na ba chaîne oyo na kokiko nga pena soki ezaki nga si ça n'est tenu qu'à moi, koloba pena ba se na biso magali lo mama wa magali lo mama mère wana aza na façon ya kolobela makambu bozo sentire soki alobi makambu ya kikombata eza makambu susu mère aza kokota na système ya Niki Menga bozo kake aza mère moko boye aza vraiment kolobela makambu ngo avec sérieuxité na kati eza te ke ye pona po lukisa ba nombre de vie façon na eza te ke po lukisa soki ba abonné belé parce que depuis kala se botali ba chaîne na eza chaîne ya kala eza e bandé à partir ya Nikite ba tu belé lelo ba fungoli ba chaîne na bango sima ya kombo ya Niki Menga soki lelo histoire ba histoire makambo ya Niki Menga sali neti kolala bango pe ba chaîne na bango ekolala ekofanda parce que objectif na bango eza ko soutenir Niki. Soki lelo basali makambo misusu, ba chaîne na bango ekolala en même temps. Yango naza ko yebisa bino, boye balikambo boza ko sala. Boye balikambo boza ko sala, boyaki pona ko soutenir Niki Menga. Boyaki pona ko sala soutien total na a une femme vulnérable, abengisa ki bino te. Alobaki jamais ya kobanda ko futa bino, alobaki jamais ya kopesa bino ba poste. Azalaki ne nande na position ya faiblesse. Azalaki mwasi o azako souffrir. Biso kaka na mawana biso tomoni ki azako mwasi moko vulnerable o azako lela. Azako ayebite soki akokaba pasi na nani. Biso toye to soutenir ye sako senga ye eloko. Toza na posa apesa biso eloko te. Toza na posa pe abenga biso te. Toza na posa ya pe eloko te. Eloko toza na ngo posa atelema. Akoma na position ya force asala makambo ya moniki ya kosala
po elakisa ke mwana azali susu na position ya faiblesse te akomi libéré akomi déconfiné c'est simple et tout esika et naza komona ba batu ebele ba nini ba live o eza ko sale masima ya kombo ya Nikimenga. En tout cas, na kokolo ba, je peux me tromper. 80% ya bato baza ko sala ba live yoyo, baza ba aventurien. Ba 80% ya bato baza ko lobela Nikimenga, baza ba comédien. Parce que Nikimenga lelo asi a changer système na ye. Système na ye eza lisusu te ya ko swana na fali. Lelo akomi na association na ye, association Nikimenga. Soki oza mutu oyo penda olingi ko soutenir Niki, soki oza mutu oyo olingi vraiment ko soutenir madame Niki oyo, oza na posa ya ko beta mbunda te, po bayeba ko oza ko soutenir ye. Eza volonté na yo, oza ko salango volontairement, alors toza na posa ya makelele te. Pourquoi boza ko swana? Pourquoi bo komi ko sala on dirait Niki menga komi propriété privée na bino nga mtu na kanga ki photo na ye biso ko tonde vérité za esika nini ne vérité zangi botika ba biloko wana ba polémique ya pamba pamba yango eza ko affaiblir position ya Niki menga ba biloko na bino ba division wana eza ko pesa force ata mukete na pona na kaya ya Niki menga. Parce que batu ebele oyo baze ko chela Niki motema ba komi ko zwa makambo ngo neti blague. Pendant que eza nango pe blague teza makambo ya série eza makambo yo penda eza ko affecter batu ebele mais batu ebele sika ba bazoni nga ko supporter Niki bakomi ko zwango on dirait business moko boye bazui place moko boye ko banda ko liela ti batu bakomi ko linga na association koma na komo na bango ba banda ko konza association eza na sensité. Oyebi bien que association eza ya Niki menga boko kiko eza association. Boko kiko zala ba associé na groupe wana. Boko zala groupe ya batu bo kreye association. Meso yi boche autorité morale azamoko. Ifo ba o misusu wana boye bake. Boko banda kolanda ne ba vision ya autorité morale. Boko banda kolanda ba projet oyo autorité morale azako tia a place po association wana ekende liboso. Enoko ya ko bundisa ye. Certes, lobby nena ena boso muto oya landa ki video nanga ena pes na baki ba capacité professionnelle ya Niki menga. Il faut za la muto oya akopona ayeba muto nini akotia na association wana. Po yango deja ba désordre de komi ko salema. Soki lelo Niki ya salimo appel to yoki ya solo la kina oyo muto muso azoyo kakanda. Soki ya solo na okuna okotope kanda. Ata bino moko bomitia na place na ye. Soki ya bandi ko lobisa batu nyoso baza ko soutenir ye. Est-ce que aoko lala? Parce que batu baza ebele, batu baza na Australie, batu baza na Canada, batu baza na États-Unis, na Europe mobimbana, na bazi kuna batu bazali. Soki ya bandi ko lobisa penda batu baza ko soutenir ye. Aoko kate, azape mutu. Soki amoni ke, aza kapabe ya ko lobisa 2-3 personnes. Bozwa yango na esprit ya bien parce que ana nasuka makamwango nyoso eza kombo na ende toza ko soutenir position na ye toza ko soutenir ba vision na ye toza ko soutenir ba objectif na ye ba projet na ye et non toko eza teke non parce que tokomi ko supporter tokomi ko lobela ye biso pe tokomi ko mitia tokomi lokola ye e ko simba te total esika mwana mwasi oyo auti Niki menga auti na biuta utate. Depuis à makambo ezole kana ba réseaux sociaux tozoki na ba 4 mois ta mususu si je ne me trompe pas ba 4 5 mois soki ta ba 3 mois wana depuis 3 mois azo asali pena nini plein asali pena nini autorité moko boye incontournable na réseaux sociaux na ba musique ezobi mamuto azoyo ka musique te ekomi niki donc eza étoile moko boye et donc eza étoile moko boye oyo biso na bino mutu mwata moko te azo comprendre te soki euti wapi eleka ka kote la kaka boye et peli déjà boye esi epela ki nango sika biso oleto landa orientation ya nini étoile wana to komi ko bunda on dirait toyebi objectif ete
objectif na biso nyo c'est ça ko soutenir niki eza ko accompagner ye na ba projet na ye wana nde objectif na biso ko accompagner niki menga na ba projet na ye na kati ya ba vision oyo za nango pona association to outi ko mona bien outi ko kabela ba nini ko assister batu na niveau ya Congo assister batu baza na position vulnérable ba biloka kolobela yango wana ba carnet d'adresse yango wana ba carnet de charge yango wana sika bino boza na makambo ebele ya kolobela boza na makambo atuka kili ya kolobela me ba fitilite ya o kana biso kana bango a même temps bolingi bosala nini objectif ya baka wana po bozuela ya na kati nini ba polemiki ya pamba oyo ba division esika division eza recite za la kate. Boza ko kreye divizyo. Yango na za ko senga. Mievo nikimenga tika latana mutu moko ya vre. Keko za la na 80 person ya pamba. Antuka wana eza sijyo na zoya nango sima. Na oyo deja nasina pesi bino, nasina pesele bino. Antuka to kontinye ko soutenir niki. Soki boza na posa ko soutenir penza niki. Ba titre honorifiki wana ki prezida ki sekretere ko mema bino epa ite. Parce que mutu akofuta mapete biso ba kongole toza na système ya koling to lingika ba titre honorifique baye bakingana za la ka secrétaire baye bakingana za la ka vice président ngana za la ka soki coordinateur biloko wana ekomema yo epa ite mutu nyoso afana na poto eza ba kombo moko boye esala ka pe ja repende sala ka pene eloko malongate alors ngai ndenge na lobaka toujours bokoto bo s'abonner bo landa penda ba exemple ya batu oyo bazana posa ya ku accompagner Nicky Menga na ba vision na ye na kacha ba vision na ye et non ko ya ko soutenir Nicky Menga avec ba mentalité moko na kacha ya mabeza sima déjà derrière ça eza kitoko te ezo sala bien te biso to lingi makambu ya ba bezi ya pamba mais na makambu oyo nikiaza ko sala eza pena na posa ya ba bezi te toza la en tout cas batu toza na makanisi to kanisa makambu o toza kosala to michia pe to koma to kola nanu toza mikolo toza bana te totala makambu na position moko ya bien et puis boko mona ke succès ko ya na ngo moko en tout cas nazao wapona bino nyau na pesi ombote Mick Emmanuel en tout cas merci à toi à la prochaine bye.